Endele kutuvunda. Sedietu tata mfumu wa mbanza betu bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba Intsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kumtata Nzambi wase yontwadi omtata mwanda wa velela bika wakwamasikilanga muna yetu tukwa yakwa yelevu se yemwani tata mwanda wa velela. Amen. Okombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santu. Lelo ezali mokolo na yenga oyo ye moko tata Nzambe oyo akeli biso asengi biso yango biso bandimi ya mokili mobimba oyo tondimeli na Nkolo Yesu ete topesa ye epai na ye, pamba te na mikolo motoba ndenge asalaki mosala na ye mpe mokolo ya sambo ndenge apemaki. Yango nde biso nyonso eye kokotisa biso awa. Tolandi mateyi na biso ndenge ya liboso kowutaka na nzembo mpe na mabondeli mpe oyo papa pasteur awuti koteya biso awa. Mama ya likambo na ye ete tolanda oyo Nkolo Yesu ye abengi biso tozala pene na ye po ete akomisa biso epai ya Tata. Yango nakosenga na chorale dirigeant kopesa biso nzembo Kimbangu naponi yo obikisa loposo yindo. Yango nde lelo oyo eye kosangisa biso na kati na lingomba ya Tata Simon Kimbangu mpo ete biso nyonso tozwa lobiko, tozala pene ya Tata Simon Kimbangu, ye nde akokomisa biso epai ya Nkolo Yesu, Nkolo Yesu mpo ete akomisa biso epai ya Tata Nzambe mpo ete tozala na kimia. Dirigeant. Ngai nakoki te. Olongola bato ba ngai o minyoko mya Satana. Ngai nakoki te. Kilo ya mokili mobimba epesameli yo. Ngai nakoki te. Kilo ya mokili mobimba epesameli yo. Ngai nakoki te. Mosala wana ekokani nde na bato ya bwanya. Ngai nakoki te. Mosala wana ekokani nde na bato ya bwanya. Ngai nakoki te. Ngai loposo lino nani akoyokela nga. Ngai nakoki te. Ngai loposo lino nani akoyokela nga. Ngai nakoki te. Ngai moto ya pamba nani akoyokela nga. Ngai nakoki te. Ngai moto ya pamba nani akoyokela nga. Ngai nakoki te. Nazali na mokili oyo moto azali te, mokumba ya mokili oyo molimo mopesameli kaka Merci dirigeant. Malgré papa Simon Kimbangu amonaki te ezali mpasi, mais suka ayaki kondima. Motuna eyelaki ye eza mosala ya mpasi, kasi ndenge nini okotonga lingomba na yo? Oza na ba moyen te. Reponse na ye, biso nionso oyo tozali bandimi ya Tata Simon Kimbangu pe oyo tondimeli Papa Simon Kimbangu, ye alobi ete batu oyo bakoyokela ngai, oyo bakolanda liloba na ngai, bango nde bakotonga lingomba. To, tozali baponami. Yango Papa Mfumu Longo, Papa Diangienda Kuntima banda koloba tango nyonso ete etre kimbanguiste. une vocation oyo Tata Simon Kimbangu andimelaki mpo na biso. Mpe na ntango wana biso bandimi tolobi ete oyo elobi Tata Simon Kimbangu yango nde biso tokolanda. Oyo ye alobi, yango nde tokolanda, pamba te ye azali Nzambe. Esalami ndenge wana. Yango tokoyokaka, tokomonaka bokangami ya Papa Simon Kimbangu. Bato nyonso oyo bazalaki pene na ye balandaki. Mundele alobi ete bozonga, kasi bandimaki te. Tango tata Simon Kimbangu alobi kaka bozonga nde bandimi liloba papa Simon Kimbangu, bazongi. Oyo esengelaki te baponamaki bakende elongo na papa Simon Kimbangu, oyo toza kobenga ba Nkole, bango nde bakendeki. Bato nyonso bazongaki pamba te bayoki liloba tata Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu akeyi, toyebi ete mosala etikali na mama Mwilu. Oyo nyonso bandimelaki papa Simon Kimbangu, soki likambo eye, bakotuna mama Mwilu, mama Mwilu, likambo oyo eza ndenge nini? Oyo mama Mwilu akoloba yango nde oyo tondimeli papa Simon Kimbangu, biso nyonso yango nde tokolanda. Bambwala bazwi mokumba na bango, bango nyonso misatu, papa Kisolokele, papa Dialungana mpe papa Diangienda Kuntima. Tolandaka tango nyonso na maloba papa Mfumu Alongo, papa Diangienda Kuntima, koloba ete papa Kisolokele, papa Dialungana bazali ba yaya na ngai, kasi likambo nyonso ekobima nde na monoko na ngai, ngai nde nakobimisa. E biso nyonso misatu toza eloko moko to likambo moko. Biso nyonso bandimi Tata Simon Kimbangu tolandi ndenge bamvwala nyonso misatu batambusi biso. Kasi toyebaka ete tozalaki na elaka ya Papa Mfumu Longo, Papa Diangienda Kuntima alobi ete etumba makasi ezali koya na kati na mokili mobimba, kasi ekobanda ete babundisa Tata Molimo Santu. Tata Molimo Santu koloba ete Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangienda Kuntima, mpe bokomona ekati na biso to moko to mibale bakokende na ntina mosusu te, ezali mpo ete tokende kobunda etumba wana oyo biso bandimi tokokoka te na molimo bango nde bakende kobundela biso etumba wana po ezwa biso bana te. Kasi ndenge tokende kobunda etumba wana, manso ndenge bobanda kobunda, biso tokomona bino, me bino bokomona biso te. Kasi awa bokotikala, awa ndenge bokotikala, elonga na bino ya etumba wana ekomonana na tango wana kaka bolani. makambo misatu oyo totikeli bino, bolingo, mibeko mpe misala, soki botosi, wana bokoleka te na etumba wana Tata Molimo Santu akobatela bino. Kasi soki botiki makambo misatu wana, wana boloba te ete ba papa babundeli biso te. Bango oyo bakei mpe botonga Yeluselemi, botonga Yeluselemi. Papa Mfuma Mbanza ye wana atikali na biso, alakisi biso ndenge nini tokotambolela, ndenge nini tokotambolela. Papa Mfuma Mbanza ye wana azali kokende, alobi ka botonga Yeluselemi. Atiki biso na maboko ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ye nde akolakisa bino ndenge akotambulisa bino, botosa ye, botosa ye. Donc koloba ete banda 1921 oyo elobi Papa Simon Kimbangu, biso nionso tondimeli ye, yango nde tokolanda. Mama Mwilu oyo eyelubi ye, yango biso nionso tokolanda. Ba Mvuala na Papa Diangienda balobi nini? Papa Diangienda alobi boye, yango nde tokolanda. Lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo elobi ye, yango biso nionso tokolanda pe kosalela. Tozali kolanda maloba ya Papa Simon Kimbangu Kiangani na mikolo nionso oyo. Kamba motuya na mikolo oyo. Yango ye alobi, biso nde na mokili mobimba tozali bandimi. Awa tozali bandimi, asengi biso tozala na likambo na mutu te. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozala na likambo na mutu te. Soki oza na likambo na moninga, bosengana bolimisi, kimia ezala. Nzambe alobi. Biso nionso ndenge tolobeli yango tozali bandimi. Mondimi akolandaka oyo Nkolo oyo ye alobi. Mpe aye kobakisa, Tokangama makasi na makambo misatu oyo batata batikeli biso, bolingo, ndenge tolobeli yango, tozala na likambo na mutu te, mibeko, tozala na kokangama makasi na mibeko, yango nde ekolongisa biso na misala. Alobi ete biso nionso na kati na misala tobengami ba volontaires, tolakisa volonte ya misala. Koloba lelo oyo solo abengaki ba techniciens baya kopesa maboko na memorial, ba maçons, ba charpentiers, ba ferrailleurs, Bato nionso mbele ya papa Simon Kimbangu Kiangani na banza lobi tolandaki yango koloba ete maloba to liloba oyo Tata Molimo Mosantu alobi nde biso nionso yango tokolanda. Na tango tolandi. Biso nde tozwi lobiko. Mpe kaka na kati na misala ndenge asengeli yango, bosengi na ntina ya ba moyens ya ba mbongo biso nionso toyebi. Tokolobaka tango nionso, Tata Nzambe ye akoliaka mbongo te, kasi mbongo wana tokopesaka yango nde eza kosala misala oyo ezali komonana botongi na kati na lingomba. Tolandaki maloba Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda Kuntima ndenge mikolo eleki na tina ya milona oyo eza kosalama na Kunzulu. Ye alobaki biloko wana akoliaka ngo te. Ezali te mpo na likambo nini, kasi ye azali mokonzi. Soki apesi nzela na kolia, okomona biloko nionso tosilisi yango na kolia na mokolo moko, tokokanisa lobi te. Nzoka tokolobaka ete olie lelo, kanisa lobi. Elakisi ete na tango biloko tozali kolona, tozali ko regrouper, toyeba ndenge nini tokotambwisila yango. Maloba nionso ya ba papa, yango nde ezali kopesa biso bokasi mpo te tokoka koteyana yango. Tolanda ndenge kaka Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, azali kotinda biso. Misala, kolona mpe kobokola, mpe kotonga, mpe ba cotisations na biso na ba ntsinsani, tolemba te, tosilisi boye kombo Tata Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto munzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela.